Coucou, bonjour, bonsoir la grande famille de B52, la mignonne officiellement, votre humble servante, Maman B52. Je suis là encore une fois de plus pour vous servir. Aujourd'hui, c'est déjà le 15 juillet 2024. En tout cas, comme il y a mois, déjà 2 semaines passées depuis que le mois de juillet a commencé. Dis-toi, demande-toi, qu'est-ce que tu as voulu faire et t'as pas pu le faire. Bondela nzambe wana akosunga yope okokende liboso. Ce que c'est limbano ya liboso na B52 la mignonne officielle. Nous allons juste vous demander de vous abonner. Abonnez-vous massivement. Aimez, commentez, partagez le lien. Ça nous fera énormément du plaisir. Voilà la grande famille. Aujourd'hui, je vous ai amené le prophète de la nation, le prophète Denis Lacy. Je crois que il y a beaucoup de gens qui se demandent où est passé le prophète Denis Lacy. On a vu, donc si vous n'avez pas encore regardé, vous pouvez aller dans des vidéos précédentes ici sur cette chaîne. Vous allez voir, j'avais posté la disparition du prophète Denis Lacy. Il avait des problèmes, mais lui-même, il vient de dire qu'il va essayer d'expliquer. Il a eu vraiment de problèmes. Il était en danger. C'est pourquoi il s'était décidé d'aller se réfugier quelque part. Enfin que, nous wana ekita pour que Bimalisu soumet. Il bénit l'Éternel. Pourquoi? Parce que Dieu l'a béni parce que sa femme a souffert. Il a dit que quand on a Panzaki Ndaku, sa femme était dans la voiture avec les enfants. Donc, ça là qui bien été. Mais, il bénit Dieu parce que en ce moment, au moment où on vous parle, au moment où je vous parle, Mama Tina et les enfants séjournent en France. En France, pour prendre quelques temps, il y a Kopema, parce que vous savez, quand il y a beaucoup de stress, quand dit la patronne Salara, quand elle a beaucoup travaillé, ça demande un peu, moi sieste, quoi. À que moi, quelque part, à changer mon environnement, à changer moi viewing. Et ça a moi bien, ça a vraiment bien, hein? La grande famille. So vraiment ça a possibilité so ça en lemba au salo bi na ke na ta matete na vana ta pour 2 jours na ke na ta go boma na ça ta moi une semaine na ke ta matade na ça ta 3 jours. Moi changement et environnement wana et ça l'aura vraiment quitté quoi. En tout cas la grande famille de B52 la mignonne officielle. Je suis là na oche la biso vidéo ya prophète Denis Lacy, le prophète de la nation. Tomeka koyoka alobi akimité, hein, ndenge batna surtout ba Pasteur Marcelo mtakangisi vu que aya kina ba vérité akoloba pona liwaya de fin que maman blanche akene ko sa chirurgie. Oh non, yango wana Pasteur Marcelo azaki ko lukisa po akangisa. Mais biso so tout beau ça na pété. Pasteur Denis Lacy, prophète Denis Lacy, azamuta ba pétage, azamuta makambo belé. Et là, c'est qui singa lobika que abi mikolo atike biso pasteur Mogisho. Ah mon Dieu. Eh, Moussa Nzambe a passé. Abi mikolo atike biso pasteur Mogisho to pété nae. C'est-à-dire bat musu na ba commentaire pour na boy na nka ko tanga ba commentaire na tanga la binango bat musu na ba commentaire ba bien en tout cas pasteur Denis Lacy to zaté le relève est assuré, hein. Donc pasteur Mogisho azawana côté pétage a remplacé penza pasteur Denis Lacy. Prophète Denis Lacy, le prophète de la nation. Voilà la grande famille de B52, la mignonne officielle. Il y a juste un morceau pour vous informer, parce que c'est mon devoir à moi. Si vous vous êtes abonné ici, c'est parce que vous avez besoin, il y a des nouvelles, hein, à la page de ce qui se passe, hein. Donc, il y a un s'abonner. Mais ce que zambano ya liboso kutane na lien en tout cas fina cloche à notification, partagez les biso lien commentez puis aimer vidéo et aussi la biso plaisir ya makasi et longolo et lo tendeka femme Tamara Yemba sokyo s'abonner na B52 et kolongolo nini ya
Ce qu'on s'abonner et l'ongolo et le côté. Abonne-toi en tout cas. Nzamba pambola bato nyonso ba s'abona et puis ba oh bazo continuer ko s'abonner. Nzambe vraiment amona bino na kumisi nzambe pona kozala elongo na bino bopesa biso mwa opportunité oyo eza eloko moko ya kitoko oyo na koki jamais ko nier yango. Nzamba sangisanga na famille moko boye oyo tomonana te toyebana te misusu mais bopesa biso penza confiance yango wana na osenga na bino nzambe apambola bino yo ozoluka mabota yo ozoluka mbongo yo ozoluka voyage en tout cas keep it up nzambe wana la raté aomona les paniers sur qui encore. Il y a un temps pour toutes choses. C'est pas pour rien, la Bible nous dit, il y a un temps pour dormir, il y a un temps pour s'élever, il y a un temps pour chanter, il y a un temps pour se calmer, il y a un temps pour pleurer, il y a un temps pour sourire. Donc, chaque chose a son temps. Yo ozo lukelo romoko buena no zuite, yeba yango ke nzamba lola. Si azoti kopé maman ozolanda vidéo nanga oh c'est parce qu'il a un plan merveilleux pour toi. Voilà la grande famille de B52 la mignonne officielle. Je suis là pour vous. Rappelle moko ya muki avant na tshela bino vidéo au prophète Delile Sazoloba famille Libota film na biso zoleka film na biso zoleka lobby hier zaki déjà 10e épisode lelo tokotala 11e épisode na biso tokomeka kosala live na pokwa ya lelo pona ko to ça la live mais na Mkambelu TV officiel hein na pourquoi après film na biso comme ça to meka un peu ko partager sur notre film la guerre des Nini complète nga kuna c'est voilà to meka olandana nous le prophète de la nation prophète Denis Lesi to landai me quitte natikele bino baraka bo pété na yuna asa bino ba parler ala ya bêtise wala botala la natikele bino ndekola bino baraka Gérard Kitoko monganga Gérard Kitoko Salim Thierry Salim tika pe bilobela yo tala o ngana zo sana yo ngana muta bilobela te ngana muta vérité ngana loba vérité na muta bilobela te ki contacte zonga makasi na ozonga Kinshasa ngana kimite nazali na obeta minota na banda live na obeta mino lisolo ndenge ezalaki en live pendant que vous comprendre masolo onde ezaki comment passe ça comment iboya monana ki soute effectivement na ina ba danger belé ba menace ezali makasi na ina danger ceux qui ba prière na minote betam so na kufaki parce que ba comment ko lukisanga na bato bakagulo na bato ya nyonso bato ya civil ba nini donc ma tête était appris ya wana na sengi na bino. Franchement, j'ai souffert à Kin, maman Tina na kata mutuka kotambola na bana kolela lela nzambe pe asalike ndenga zana pe amati avion à Zoya na Paris na France azwama tempe na bana ba paiement alors nga pe naza awa na États-Unis merci na bino parce que sans bino na kokaiti sans bino na ngana salelo te sans bino na kufaki sans ba prière na bino j'étais mort. Parce que na rataki eloko moko tu donc na rata penda mutu mo penda boy bazo landanga penda na zui moto na kimi bazali ba mbeli na maboko wana kutu na lobi yango eloko te mais tant on ça live na bino na web ça no vérité je viens de loin na uti penda liwa Diego Mbelo Joël Moussa Lucien Bampili reprocédure Akin partout nzamba pambola bino ngayo nazan États-Unis mon bimancher anos ndenge ozomona wana donc nazali nde ozomona awa nazali donc so na telemi ozomona wana nde nazali wana boza na souci lisute nazali awa na kimi na ngate nazali na ye na palais après mananu na prier na bino to sambe l'ensemble pour permettre biso to koka koyeba ndeni ya kosala makambo donc voilà quoi. Nasengi merci. Me quitte. Natikele bino baraka bo pété na yuna. Asa bino ba parler ala ya bêtise wala botala la natikele bino ndekola bino baraka. Gérard Kitoko monganga Gérard Kitoko Salim Thierry
Salim tika pe bilobela. Yo tala o nga na zosa na yo, nga na muta bilobela te, nga na muta vérité, nga na loba vérité, na muta bilobela te. Ki contacte zonga makasi na zonga Kinshasa nga na kimite. Nazali na obeta minota na banda live na obeta minu lisolo ndenge ezalaki en live pendant que vous comprendre ma solo onde ezalaki. Comment passe ça, comment ibouya mona na gi soute effectivement na ina ba danger belé, ba menace ezali makasi na ina danger. Ceux qui va prier na minote betam so na kufaki parce que ba comment ko luksanga na bato ba kagulo na bato ya nyonso bato ya civil ba nini, donc ma tête était appris ya wana na sengi na bino. Franchement j'ai souffert akin maman tina na kata mutuka kotambola na bana kolela lela nzambe pe asali ke ndenga zana pe amati avion à Soya na Paris na France a vraiment tempé na bana ba paiement. Alors, on a aux États-Unis. Merci Nabino parce que sans Bino na Kogaïti, sans Bino na ngana salelo, sans Bino na Kufaki, sans ma prière Nabino j'étais mort parce que na rataki lo mokutu, donc na rata penda mutu mo penda boy, bazo landanga penda na zui moto na kimi, badaire bambeli na maboko, wana kutu na lobi yango lo côté. Mais tant on ça live na Bino na web ça no vérité, je viens de loin. Naouti Pendaliwa, Diego Mbelo, Joël Moussa,